Ferre Gola aza na monopole asangisa bamusicien tout ya Wenge sans accord ya Werrason. Par rapport à quoi? Parce que Werra nde moto asangisa bango to asala bango bayebana. Mais kasi Werra asangisa, asala bango bayebana, kasi bango ntango bayaka bakutaka Ferre Gola déjà. Ferre azalaka da na Wenge 4 x 4. Ntango balongo Wenge 4 x 4, baye basali maison mère po atravaillaka, fo azwa temps ya kopesa bato makambo ya mo te. Ferre Gola, 4 ans tobimisaka te, mais Ferre bato balobelaki kaka. Ferre akotaka bapage ya bacongolais, Ferre bato batangaka kaka nkombo na ye. Yango elakisaka grandeur ya Ferre Gola. Bamusicien mosusu asali 4 ans, bimisa album te. Ndeko na nga baolo, le Padre alobaki na RFI: Maître Gims eza cuisine interne, tolamba. Moni Maître Gims te. Bato ebele, Maître Gims aya, Maître Gims aya na concert na bango. Po evandi na oloba Maître Gims aya na concert, ayemba nini? Po Maître Gims soki aye concert ya Le Padre, akoyemba. Bonjour ou bonsoir, ça dépendra de l'heure à laquelle vous allez nous suivre en ce net moment à travers votre chaîne Trace RDC News. Abonnez-vous massivement pour ne rien rater. C'est toujours votre humble serviteur Alex Ngandoumouna Moulouba, le Benjamin de la presse Karanenge Tolobaka. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Merci Nanzambe Penabiso, Penabino, fidèle tout. Il y a Trace RDC News, merci à toi, les jeunes boss, le fils du pays. Apache Moupe, moi, maman Linda, ambassadeur Ange Mamba, tour du monde, jamais pareil. Merci à toi, Costa Béton, Béton et Costa, le patron de plus 33. Merci à toi encore, Paola Schengen, Kilo à Londres, moi, Sinzamba Zoater, la Panda, Inane, Maman Sociale, donc, ma Big Salam, non, vraiment place aux alliés. Je pense déjà na batake ya comprendre émission pression pe invité wapi naza na ye. Donc aza moko ya badéfenseur ya Ferre Gola. Na osenga vraiment na caméraman na nga lelo, vraiment fongola nga, tosolola bien na invité na nga lelo. Il s'appelle Liverpool, un vrai Gaulois à qui je dis bonjour Liverpool. Bonjour ndeko na ngai, un bon tonton nga na bengo, un bon tonton de la presse. Bonjour na batutu bolinga Ferre Gola d'abord, Nika Boroni na Muko Antombola. Jésus de Nuance, le Padre moto ya yambo Pazuria, autrement dit contestable de la musique africaine. Le Padre aza wana, toza déjà na makambo déjà. Boyebi ke Ferre Gola aza moto ya bato, alingaka mpe bato, alingaka mpe mpe na musique ya Congo. Napesi bagaulois na bagauloise na bagladiateur tout bambote ebele. Oyo humble serviteur na bango Liverpool Ejenga, moko ya bango. Donc toza, napesi bureau na biso mbote ebele, napesi DG Blaise Polo Mayele plus plus no, oyo asimbi, oyo asimbi administration ya Jet Set. Napesi chef d'orchestre na biso Mabuma Base Efirer mbote ebele. Napesi directeur artistique na biso George King Mark House, napesi ye bambote ebele. Napesi chef na biso Nicolas bambote ebele. Napesi bachef tout oyo ya Jet Set, département badanseuse, département bato basala chorégraphie, donc bambote ebele ya Mado Kunzardo, général Etumba Safricas. Napesi Blaise Créateur bambote. Napesi Jet Set bambote ebele na yo moko na chaîne na biso Trace Congo TV. Napesi bambote kaka, donc bambote nano po lelo vraiment toza na show ya mabe. Moni show eza ya mabe po topréparé concert na biso ya même ligne dimanche oyo na même ligne. Donc bato to bolinga Ferre Gola, boya ebele même ligne. Toza kaka 14 heures, toa mode 14 heures, 14 heures, 20 heures tokati. Donc les millionnaires ezalaki dégâts siko, même ligne ekozala plus que les millionnaires. Donc bato boyaki te, boya ya ebele. Pema na mokie, pema na mokie. Liverpool, oza chaud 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 chaud. Boni concert ya Côte d'Ivoire elekaki ndenge nini? Pourquoi annulation ya concert ya Côte d'Ivoire oyo esalamaki le jour J ya concert, oyo api tomonaki déjà bavideo ecirculaki, balance déjà esalamaki, mais et après annulation ya concert, c'était dit à quoi? Te, ezalaki annulation ya concert te. Preuve ane, omoni Ferre Gola, il a fait 4 ans aprestation na Abidjan te. Yango omonaki baivoirien, premier jour, premier concert ezali le 12, le 12 février. Fallait tobeta deuxième concert le 13. Bon, normalement ke Ferre Gola da mopepe etambolaki makasi. Omoni mopepe etambolaki na Abidjan, ezalaki da kilo na ndule oyo baivoirien batalaki ya vendredi ya le 12. Soki batali ke soki le 13 Ferre Gola abeti na bacovid oyo, hein, na mopepe ndenge etambolaki na Abidjan, mpo bato mosusu babeta na Abidjan, sponsor na tuna sponsor baconcert na ngo na Abidjan ezalaki nani? Moto mosusu akobeta na Abidjan ezalaka abiri yo, tosangani tokebeta na Abidjan, mais wana l'essentiel abeti kaka. Te, l'essentiel obeti, mais concert fo ezala na sponsor. Ferre Gola concert ezalaki MTN, sponsor na biso ezalaki MTN. MTN aza parmi bagrand société ya minene ya monde oyo. Donc publicité MTN asalaki mpona le 12. Na le 13 enga kozala déjà catastrophe. Yango moni ba Ivoirien batalaki te ndenge na le 12, réussite le 12, ça va. Soki abeti le 13, veille ya le 14, le 14 ezalaki dimanche février, soki abeti le 13 ekosala mabe, mpo déjà mopepe etambolaki Côte d'Ivoire mobimaki Ferre Gola. Ferre, mpo Ferre asali plus des années abeta na Côte d'Ivoire te. Yango moni gouvernement ya Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire te par rapport à quoi? Parce que so totali 4 ans passé, Ferre Gola azalaki mpe na disque na marché. Ezalaki manque ya baproducteur? Ezalaki par rapport à quoi? Parce que disque na marché, faut tomonaka mouvement ezodéplace mpe ezobeta baconcert te. Olobi plus de 4 ans déjà betaka te, seke azalaki na problème ya baproducteur, banzembo ebandaki koaccroche te. Te, Ferre Gola azalaki na, soki olobi 4 ans na Côte d'Ivoire, elingi kobateke 4 ans wana banda obenga Ferre te. Ferre Gola abimisi 3 volets. Abimisaki nani olengeki. Donc qu'est ce que j'avais dit? Ayaki na premier volet, ayaki na deuxième volet, ayaki na troisième volet. Abeti baconcert, preuve ane na nani olengeki oyo tokei Russie. So otali le seul orchestre ya bajeune oyo ebeta na Russie, Ferre, tolobelaka yango te. Mpo nani? Baimage mpe Russie emonana te, toyokaka sango ya Russie. Te, baimage ya Russie eza te. Baimage ya Russie ali concert eleka na ba RTNC, concert elekaleka. Donc eza normal ke orchestre oyo ebeta na Abidjan te pendant 4, mpo preuve année Afrique eza monene, Europe mpe eza monene. Donc ezalaki temps, faut kopesa temps. Ntango production eyaki, esengaki akende ase produire na Côte d'Ivoire. Tomoni biso Abidjan na biso ya na réussite, deux concerts apamba na Abidjan. Oyo erataka le 13, ezongaki le 20, ezonga le 20 février. Après wana Ferre aye, tomoni réussite, po Ferre abetaka concert apamba te, abetaka musique ya pamba te. So akebeta, faut soki aye, faut asomba eloko mo, soit lupangu, soit car mo ya cher. Bon, wana eza babien matériel, tokokota nango te. Tobeta nango masolo oyo eza ya baactualité oyo Ferre Gola azobimisela biso deux disques au monde entier ezozela, Dynastie na Harmonie. Où sommes-nous na Dynastie na Harmonie? Évolution ya disque eza ndenge nini? Harmonie déjà, ye moko le padre Nika Boroni na alakaki bato dans 2 mois. Donc dans 2 mois awa Harmonie ezobima. Dynastie te na main. Donc ye moko alobi dans 2 mois. En même temps, à part dans 2 mois, album eza na basurprise ebele. Bato bolingaka Ferre Gola, omoni Ferre Gola, Harmonie urbaine eza album ya vie. Omoni album ya vie, batravaille malembe malembe. So eza baalbum oyo baaventure eleka nango, mpo lobi ekoleka nango, mpo banzembo ebele elekaka, lobi ekoleka te, mpo Harmonie ekotikala libela na musique ya Congo. Yango moni Ferre alobi topesa yango temps. Avec le temps nde tokoyeba nini oyo fale ya sala, mpo bato babimisi yango baalbum awa. Ndeko na nga, bobimisi baalbum na bino, mpo omoni Harmonie nde moto esalaki Tokooos de ebima, ebima avant, mpo bayebisaka ye, bayebisa: "Papa, soki otiki Harmonie urbaine ebima liboso ya Tokooos de, yo kolala na vie na yo mobimbo, kobanda suko babakoyoko lisu te." Tokooos de Fally Ipupa. Harmonie, banda Ferre Gola alaka biso Harmonie ti lelo, Harmonie ezobima te. Eza manque ya collaboration ya bato kobeta na bango featuring ou quoi? Parce que banda Harmonie tozelazela Harmonie ti lelo, ekomi lokwa droit chemin nde JB mpe alalaka biso tozela droit chemin, ekobima kaka ta ndele. Eza manque ya bacollaborateur ou quoi? Balle du match, il faut pas confondre. Te, non, nga na tie chemin de fer po JB. Ah, chemin de fer, chemin de fer mpe koya, mais na mito papa chéri alaki bato balle du match. So Harmonie eza na Harmonie wana eza baalbum moko local oyo tozotanga. Harmonie eza album international, en plus premier album ya Ferre Gola international. Ferre Gola na niveau atravaillaka, faut azwa temps ya kopesa bato makambo ya mo te. Ferre Gola, 4 ans tobimisaka te, mais Ferre bato balobelaki kaka. Ferre akotaka bapage ya bacongolais, Ferre bato batangaka kaka nkombo na ye. Yango elakisaka grandeur ya Ferre Gola. Bamise mosusu asali 4 ans bimisa album te, ndeko na nga, balobela ye te. Mais na grandeur ya Ferre Gola, mpona koprépare Harmonie eza eloko moko te, kobeta yango ba 10 ans na studio. Esali 10 ans te, album esali 4 ans. Ya des albums wana eza album international. Etala wa baalbum na bino ya international. Oyoki Ferre Gola kobimisa album international, yo mpe oki obimisi. Oyoki moto na temba obimisa mi ange mi démon, yo mpe olobi te: "Nga mpe natya kaka album na nga mpo bato bamona nga." Moto mosusu akomemisa album ne mpo bato bamona ye alataki montre boye, alataki chapeau boye, alataki basket boye te. Baferre baza mpena bamusicien oyo ya Congo oyo lelo bapesa bato bavie. Yo moko oyebi yango. Ferre apesa bato bavie, ndeko na nga. Ferre akomisa bato baleader. Ferre akomisi bato lelo mpe moto asombi montre ya 200 000, c'est Ferre Gola. Ferre moto afronta génération oyo. Tant toloba génération, aloba génération Ferre Gola. Mpo ya nini? Ferre moto afrontaka Wenge na moto na moto, à part ve na biso Tutu Kaluji. Naye ko surpris yayoka ve na biso sele pasala test na Wenge. 4 x 4 eza normal, toza bacongolais. Mais lelo Ferre Gola atelema wana, Ferre aza lokola monument ya génération na biso. Soki otali génération oyo, c'est Ferre Gola. Yango wana, yango wana nazobisa bato ke Harmonie eza album ya vie, ekotikalaka, eza mpe ekozala. Donc na ndenge mabe te, bafanatike na biso, bagaulois na bagauloise, bosela kaka Harmonie na motema okita, po Harmonie eza album oyo ntango ekoya, bato bakocomprendre ke Ferre eza na basurprise nano ebele, eza na bafeaturing oyo ya liboma na Afrique esalama te. Yango ezowumisa disque parce que bato babe bazoboya koya masolo. Maître Gims, ti lelo on sait pas est ce que featuring ekobetama ou pas. Te, le padre alobaki na RFI, Maître Gims eza cuisine interne, tolamba moni Maître Gims. Bato ebele, Maître Gims aya, Maître Gims aya na concert na bango. Preuve ane na oloba, Maître Gims aya na concert, ayemba nini? Po Maître Gims soki aye concert ya le padre, akoyemba. Maître Gims aya concert, preuve ane personne, tonton Ahmed Bakayoko asunga bacongolais ya ilus, toza na bova, bocomprendre ya mabele le padre, toza na badef kalongi, toza na ba, toza vraiment. Maître Gims, souhait na bango ezalaki Maître Gims aya concert na bango, pake ayemba, pake basala featuring, po Gims akoya concert no, yo oyemba nini? Preuve ane, bomona Gims avamata concert wana, babondela ye 1. Nga explika bato vérité, nga na frère na nga abeta karaoke na Côte d'Ivoire. À part Gims kobeta na Muyaka, bango babetaka, bango babetaka lefele. Kasi Muyaka, boyebi Muyaka, moto asudukela makambo te, asudukela Gims na Abidjan. Na ndenge nini oyo Gims kutu ondima yo reconnaître ye? Gims fo aloba bongo, babondela Gims, babondela Gims mpe Ahmed Bakayoko personam, babondela Gims mpe mama présidente ya Côte d'Ivoire. Mais oyo nazoloba te, oyo nazoloba, bango nde, bango nde biso tembe te, biso oloba vérité. Yango Gims amata mpe bapesa Gims mbongo. Après, ntango Gims amati, to bacongolais, Gims aloba nini? Gims alobi ke non, aza frère na ngai. Effectivement, babanda misiki liboso na ye. Ntango bango baoyemba, Gims andani koyemba te. Mais Gims aza famille ya Ferre Gola ya ntongo. Preuve ane, bafoto ebima après ka Côte d'Ivoire, bafoto ebima ke Gims aza nanu ana na section d'assaut te. Gims aka nanu na palais papa na biso Juna Jana na bazalaka na le padre Dadju même. Donc Ferre aza moto asudukela te, ke oyo asudukela Gims, boyebi ke baza bafamille na ye. Qu'il pleut, qu'il neige, bakoyembaka na Gims. Ata na Harmonie esimbi te, bakoyemba na Gims. Azowela mpe featuring na Gims te. Preuve ane, Gims ntango akendaki amatin pardon ma Côte d'Ivoire, ayemba nini? Ye mona Muyaka azwi palpite. Hey, Maître Gims, Gims babondela ye kobonda. Après, ntango Gims amata, alobi esengaki aloba, Gims ayemba te. Mais Gims soki aye concert ya Ferre Gola, bakoyemba, mpo Gims aza chanteur. Mwana ve Juna Janana, Ferre aza chanteur ya Congo. Fally aza chanteur te. Ah, aza na ye chanteur, mais niveau ya baFerre Gola na baGims te. Niveau yango na bolobaka, niveau yango bolingaka, niveau yango ezala nao ndenge nini? Mais niveau chank ezaki so Ferre Gola ayemba na papa na biso Redi ya misi, omo te moto na temba yembi na ve bailo. Fally ayemba na Loko Akanza, Loko Akanza apete tangu ba yemba Loko Akanza mpe yango na biso binoke na Harmonie, basurprise eza. Ayemba na Quartier la te, Kofi aza kwanga te. Eza sikoyo bokoyoka, bokoyoka ntango Loko Akanza bayembi na Ferre Gola na album, po Loko Akanza mpe ondire bayembi na prise na album, on dirait. Mais le padre abaki basurprise eza. Donc oyemba Loko Akanza, mayemba nini? Ayemba te, asala ne asala, asala mwa baexercice. Omoi koyemba pene ezala ndenge ndenge ve Loko bayemba wana, vi mopao mokonzi oyo akebo, oyo akebo, oyo akebo. Sikoyo papa bayemba na papa oyemba na concert RTL, ayemba nini? Papa, papa ayemba, alela, aotaki fa ezala ata Ferre Gola le padre. Oui, baimage eza na bacombola biso, baimage eza. Attention, Maître Gims aye concert na yo. Preuve ane, Maître Gims aya chanteur. Ntango aye concert na yo, à part kokumisa Gims, fo boyemba. Musique ya Congo ezalaka bongo, fo toyemba ti Gims aya congolais, yo oza congolais, il fallait aloba te, toyemba ata nzembo mo ata ya papa oyemba, toyeba niveau ya chant. Donc niveau ya chant na ye, akozala nde na succès na ndenge nini, mais soki niveau ya chant na yo eza na se, eza na se, po studio eza live te. Po avanda abeta baconcert, omona ndenge ayemba mbangu mbangu, likolo likolo. Ah oui, tomona yango. Big dédicace à toi, Lionel Kasso, à mon apoto, elle est partout l'international, à Die Chims, je te salue. Là, je vois mon vieux Alex Chims. Ma sœur José Mwabana et Alain Moussoko. Harmonie et Dynastie ezobima kala mingi te, wapi Ferre Gola asengi bandeko na ye tu baya batia poa, basangana, basala mwa eloko moko ya bien. Mais avec des rumeurs Makambo tout tozomona ezobima bino bagaulois, parce que Héritier auta kosala déclaration moko boye que non, avant participer na disque, il faut présence ya Werrason ou accord ya Werrason. Est-ce que Ferre Gola a-t-il le monopole ya kosangisa bamusicien tout oyo bazali na Wenge, ou il faut ezala accord ya Werrason? Ferre Gola aza na monopole osangisa bamusicien tout ya Wenge sans accord ya Werrason. Par rapport à quoi? Parce que Wera nde moto asangisa bango to asala bango bayebana. Mais kasi Wera asangisa, asala bango bayebana, kasi bango ntango bayaka, bakutaka Ferre Gola déjà. Ferre azalaka da na Wenge 4 x 4. Ntango balongo Wenge 4 x 4, baye basali Maison Mère, azalaki da petit ya Wera ye moko. Tolo bango na Côte d'Ivoire, eza teke to contredit maloba ya Ferre Gola. Ferre Gola alobi: «Werrason, c'est un père pour moi.» Auti oloba yango émission yali. Soki nakoma oyo naza lelo, eza mpe appui na effort ya le roi de la forêt. Eza normal, tokoki koboyaka te. Biso toboyaka na biso. Oh, le grand gérant, le grand gérant Ignace Mokonzi ya Bova, ouais. Donc bocomprendre ke Congo toza na bato ya mitema mabe mwa trop. Omoni, ngai na boya nanga baagissement ya bato misusu te. Ntango mpe na biso Emeli alias andimi kwa oyeba na Dynastie, Emeli alias azalaka na Wenge 4 x 4. Oyo kutu le padre peut-être atia ta voix te. Ntango mosusu ayemba na baconcert, andimi kwa koyemba. Sikoyo yo soki olobi ke okoya no koyemba te, oyo mpa koboya koya koyemba, Dynastie ekobima te te te. Héritier comme prêtre, toyebi biso biso. Parce que atie climat moko ya bien entre ye na père na ye. Oyo climat wana entre Wera na Ferre Gola eza te. Te, climat wana entre Wera na Ferre ezalaka déjà. Bongo est ce que Wera na Ferre baka na baproblème? Non, parce que climat apparemment, ndenge tomonelaka climat Ferre na Wera ezalaka. Moto na tembe nde ake kotika disque. Fabregas akenda kotika na disque, badepliki batika badisque. Moto na tembe nde ake tika disque ya mi-ange na mi-démon epa le roi de la forêt. Le roi de la forêt oyo epa alobaki, mais banda oboyaka le roi de la forêt, le grand formateur, mutu to epeske biso toyebi ke le roi de la forêt, le grand formateur, banda oboya ti. Mais preuve ani, moto na tembe mpe alobi oyo euta na motema ne ke père olakisanga koyiba, tolakisanga musique ndenge mona Ferre Gola. Toloba na Abidjan ke Werrason, c'est un père pour moi. Soki nga nalongwaka Maison Mère, eza mpo na mbongo te, eza mpo na mituka te, mais tondaki koluka à l'époque tondaki koluka succès. Yango esali mpe bazala lelo. Donc koyemba na Dynastie, mpo na ngai, le roi de la forêt alobango daa na RTNC awa ke soki Ferre Gola abengi ngai na intervenir, ngai nakoya kointervenir. Wera azala motema mabe te. So otali na génération na biso oyo, Wera aza, ngai abengaki ana niveau ya grand maître Olambo Makiadi. Donc aza maître, ye moto asali génération oyo ya biso lelo, baFabregas, babina file, baibrator. Soki otali badiego Milito, so otali eza, so otali banani, bamiel de son, so otali eza école ya Werrason, eza Maison Mère. Donc Maison Mère eza grande entreprise. Donc soki Wera akoya koyemba, akoya koyemba mpo 20 epasa na baprojet. Fallait Zénith ebetama le 12 juin oyo na Paris. Il fallait to ezali ntango ozoloba il fallait, c'est-à-dire eza lisusu te. Concert eza na Zénith de Paris. Akoinvite bana na ye, na bana to akoinvite mwana azopese lokola Ferre Gola aza te. Kaka Ferre Gola, parce que bahéritier, bamiel, bango tu baza mpe bana ne bazosala honneur na ye, barobinio bazosala bonheur. Otala concert ya ntango bauti double Zénith, concert ya Stade de Martyr ya lakelele, Wera alobani ve na biso Lacoste ayembi, ve na biso Emeli ayembi, ve na biso Babi Ndomba ayembi. Ekomi tour ya Ferre, vocal motema nange nokeli mbula. Le roi de forêt alobani abi ye aza satellite ya musique ya Congo. Le roi de la forêt abenga ye satellite kala ya musique ya Congo. Ye faut topesa ye trophée de mérite. Concert eza na YouTube. Bato tu bolingaka bozwa bamakambo oyo mpe oyo peut-être bozali na bana mike, lelo bokoli na ba 2021, fo bokotaka YouTube, botala musique ya Congo. Bolingaka te botalaka bamusique ya bapaya mpo bozogaspille bamega wana na bavie wana epa bapaya. Botalaka makambo ya Kongo. Makambo ya Kongo eza ebele. Kongo eza na baconcert ya ba 97 ya bapaya du peuple, concert. Donc Kongo eza monene. Ferre aza père ya génération oyo. Ndeko na ngai, na bandela nayebisa yango bato ebele, soki le padre azala motema mabe nde bayemba Nostalgie na moto na tembe te. Totika kobosanaka makambo mosusu oyo eleka. Ata Werrason alingaka oloba ke fo bayemba na moto na tembe, mais Ferre Gola afongolela moto na tembe motema ke aza frère na ye, aza ndeko na ye, bayemba Nostalgie bango mibale. Donc Ferre Gola bien afongolela Héritier. motema bayemba Nostalgie, c'était parce que bazalaki na Maison Mère. Et pourquoi ntango Héritier alobi ke non, il faut to recourir epa père, tosenga père apesa biso accord wana, lelo bino bagaulois bokomo traiter Héritier comme traître? Biso totraiter, pardon, biso tozo tozo traiter moto na tembe na baniveau wana te. Yo, bino bato, bato presque bato baloba. Tozomona justement baréaction ya bandeko no mosusu bagaulois bazoleka na bainternet pour dire ça. Te, biso omoni nga naza moko ya bamusicien, naza moko na travaillaka na bamusicien congolais depuis kala, depuis namona moke. Donc nayebi, omoni na team Wata eza ndako na nga, babiri bayebi, bachef d'orchestre na biso Mishka Ngando ayebi ve na biso, champion voilo ayebi. Donc kuna na moto na temba abwakaka nga, na Jack Love ayembaka nga, na Mishka Ngando ayembaka nga. Mpe so otali nga, naza parmi bato oyo oyo balingaka Héritier mingi. Biso oboma new style mpo na Wata te, yo yebi yango te. Donc ngai nakozala contre ou pour te. Biso oboma new style mpo lelo paka jour wana kutu ngai nyonso elekaka na palais, bayebisaka nga paka abengaki moto na tembe mpo aolela, basata video ya pamba na moto na tembe. Mais poto nyonso ebengaka ngai, elobaka bino motu bokosa mpaka, bino motu bodimine mpaka. Preuve ane, lelo ambulance azonga, Padacha azonga, Jires azonga, Mvuluzi azonga, mpo biso osalaka campagne ya koboma new style mpo mi ange lelo etelema na ndenge etelemi. Donc naza motema mabe ya la team Wata te, naza motema mabe ya moto na tembe te. Mais tobosanaka bolamu bato basalaka bato te na ntongo. Po Ferre Gola azalaka chef d'orchestre ya Wenge, ye moto esengaki ke soki aboyaka na ye bayemba po alakeli ezalaki album mo monene. Emel Alas azalaki wana, grand chanteur ve na biso Serge Mabiala, po Nostalgie bakoyemba yango tana ve na biso Serge Mabiala. Mais moto na tembe aza ndeko ya Ferre Gola. Toti kokota potopoto place oyo potopoto eza te. Ngai na koloba yango, moto na tembe akoyemba na Dynastie, qu'il plaît, qu'il neige, moto na tembe akoyemba na Dynastie. Pour le roi de la forêt da andimaki akoyemba na Dynastie, andima devant mami Lela na RTNC, mama na biso, napesi wa mbote ebele. Andima moto na tembe asali geste moko abia oketika CD epai le roi de la forêt aloba oyo asengaki aloba. Mpe le roi de la forêt alobi oyo esengaki, ebimi na motema na ye, abimisi champagne, apesi signe ya Nzambe. Soki moto na tembe alobaki na émission ke ezosenga père na biso ayeba, eza mabe te. Mais ngai na koinformer bato ke le roi de la forêt da ayebi ke Dynastie ezotalama, ayebi ke Dynastie ekobeta. Mpe le roi de la forêt ayebi ke ngai na koyemba na Dynastie. Ngai nayebisi bagaulois na bagauloise, totraitaka makambo. Ngai ayebisaka bango, bozalaka motema moto moto te. Omoni ngai, ebele basala baémission lelo bakuta biso, mais biso toforsaka te. Biso mpe twana biso pressé te. Oyo nazala pressé mpona nayebi biso, biso moto oboma new style, biso moto oboma new style, abir bazala na témoin, biso moto oboma new style. Mais new style lelo ekufa, mi-ange mi-démon etelema. Donc preuve ane, ngai nakoloba mabe ya moto na tembe te. Mais tobosana te ke soki Ferre Gola alingaka moto na tembe te, nde bayemba Nostalgie te. Ferre Gola moto arecruta ve na biso ebwalo te na Triomphal, ayemba na ye podium moko na Triomphal à l'époque. Alinga bato, aza le seul chef d'orchestre oyo ya Wenge ekozalaka te ya motema mabe te, ya motema malamu, ke aliaka na bato. Ye moto ayembisaka bose na lakelele na ayebi yango te. Kabose eza tala nde kotela. Tala na ye te. Ferre aza chef d'orchestre après Wera, ezalaki Ferre Gola na nyonso, na miziki, na studio. So moto alinga ayemba mpo Wera atuna na Ferre, me ndenge nini? Ferre aza mille esprit, azala mpe moto akocontredire ye aza te. Mais siko pourquoi pas bobengi Kabose mpo oyemba na Harmonie? Oh, mais Kabose mpo oyemba na Dynastie, akoyemba. Ferre alobaki yango, Kabose mpo oyemba na Dynastie, eza nango mabe te. Mais boyeba kaka ke moto na tembe akoyemba na Dynastie, qu'il plaît, qu'il neige. Ngai Liverpool, petit ya moto na tembe, nalobi yango, petit ya Ferre Gola, nalobi yango ke moto na tembe akoyemba na Dynastie. Alobaki nde mabe te, bagolo alobi mabe te, abi faut le roi de la forêt ayeba. Mais ngai na informé ta mosusu le roi de la forêt, ta mosusu ntango le roi de la forêt asali bémission na ye wana, moto na tembe azalaki informé te. Mais moto na tembe, le roi de la forêt aza informé mpo aloba yango epa Fifi Siwa, baémission eza même na RTNC ke soki babengi ye aintervenir, akointervenir. Mais mpo na wana toza le 14 na Memling Hotel. Voilà, rapidement Liverpool, tozokabwana mpe pesana baprogramme oyo ezali mpona Jet Set et puis numéro ya contact na yo, parce que bato mpe bazobenga mpe ya mwa trop na badédicace rapidement. Ouais, numéro na nga contact na bana numéro contact, numéro na contact eza plus 243 code code ya musique ya Congo Ferre Gola Nika Boro. Ngonga ya la code ya musique actuellement. Ferre Gola 89 13 22 176. Te actuellement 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 89 13 22 176 non na Instagram na nga ezali Djenga Liverpool, na Facebook na nga Djenga Liverpool. Ba tout bana posa vos informations ya musique ya Congo nyonso tout. Bokoma na Facebook, bokoma na Instagram. Toza dimanche na les millionnaires 14h et pardon dimanche na Memling Hotel 14h à 20h de boya ebele billets ezala ngo normal. En même temps bozela harmonie urbaine dans deux mois déjà Ferre Gola alobaki dans deux mois harmonie ezobima dynastie ezobima pe euh, botraitaka bato batraitre te take moto atraitre te napesi bambote na ngai ebelebele na bagaulois na bagauloise napesi bambote na ngai ebelebele bato mingimingi ka bagaulois na bagauloise na bagladiateur oyo ya bango liverpool na bandeli numero 89 13 22 176 bokoma tobenga na whatsapp naza wana donc ngai nazalaka 100 Ferre Gola masa na ngai ah, Christopher Christopher ba... Voilà, tout commence bien, finit bien. Bozalaki branché Rolanda Biso, merci Nabino, merci na équipe technique oyo accompagné nga lelo, merci na ba abonné tout à Trace RDC, vous partagez ma vidéo na biso, merci à toi. Paola Schengen qui à Londres, moi aussi Nzamba Zoater Okela, mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne, Kalo Boutique Pomba Swag Globe qui souffre de l'obésité vestimentaire Bambote Nayo, Ene de Lix Noli Lupini Yaya Baleki maman na Dylan bébé merci dit. Merci à toi encore Henri Bakouté, je vais depuis quelque part, Gilles Ngandou, Christian Baloukou. Quant à moi, je vous retrouve à la prochaine. Ciao.